Biloko famille esali ezalaka te ata moke te. Atanga moko nasepeli nango ata moke te. Mutu ata pa meme ata inane na mabele kalela akufi lelo babengani mwasi ni ata yo moko mama na ngai. Ezalaka te, ezalaka te eloko basali. Toboyi te bokobengana mwasi, me boza presse boye mpo na nini? Boza presse mpo na nini? Mpo ndenge na miso ndenge eza boye, bayer jamais akoki kobengana locataire mbala moko. Bayer akomprendre déjà ke te veve akufeli mobali, akotike na avanda meme ata aza na retard ya 3 mois. Baartiste baza ndenge avanda wana, barelation ekoya, baoya kotala ye. Bango babengani mama mwasi ya Dadi, azofanda pa président d'Etat force. En plus mwana ya Dadi atikaki ya moke wana, oyo ya bebe wana aza maladi, aza na hôpital. Bango nayebi te, bango nomonaka Dadi nde bandoli ya fufu na ye, mais Dadi aza baoba ya Congo awa, aza acteur monene. Ngomona ngai eloki eza ya pongi, babengi so ya telefone, mwasi ya président ya bino abengani na ndako. Toboyi te bokobengana mwasi, me boza presse boye mpo na nini? Boza presse mpo na nini? Mpo ndenge na miso ndenge eza boye, bayer jamais akoki kobengana locataire mbala moko. Bayer akomprendre déjà ke te veve akufeli mobali, akotike na avanda meme ata aza na retard ya 3 mois. Baartiste baza ndenge avanda wana, barelation ekoya, baoya kotala ye. Bango babengani mama mwasi ya Dadi, azofanda pa président d'Etat force. Mais bango balobi, excuse moke, bango balobi ye alobi akofanda wana te, emotion wana na ndako yango abimi na ye. Non, eza mensonge, eza mensonge, eza mensonge. Bango bazwi kumba batie, babi nde tobima awa, tobima biso nyonso, tobima biso nyonso. En plus mwana ya Dadi atikaki ya moke wana, oyo ya bebe wana aza maladi, aza na hôpital. Bango nayebi te, bango nomonaka Dadi nde bandoli ya fufu na ye, mais Dadi aza baoba ya Congo awa, aza acteur monene. Ngomona ngai eloki eza ya pongi, babengi so ya telefone, mwasi ya président ya bino abengani na ndako. Mpo na yo okoki koloba nini? Nakoki koloba famille ya Dadi, conscience na bino ezonga nano. Acte wana esali, acte wana bosali eza boke nango rapide, bozonga nano. Fale botika no mwasi ya Dadi mpo bavisite ekoya, bayondo oyo otala ye. Fale botika vana après ata 2 mois, ata 1 mois ya pamba obe 3 mois après, bozwi basolution nyonso, bolibere ye. Nanu wana aza nani? Ndeko ya Dadi ya aza mwasi? Leki ya Dadi ya mwasi. Bongo aosala ndeko na ye moninga moko mwasi. Nanu aza oyo azalaki na makambo nyonso. Nyonso. Bazalaki bato bandaki kolandela makambo oyo, tozalaki associé na biso baartiste. Ezalaki Nanu, ezalaki na Vincent. Alors Vincent abandaki kodefendre baartiste comédien. Ntango amoni ke epesi mwa neti Vincent asalaki nini, asali mwa kobendana, moto azalaki na charge ya makambo nyonso se Nanu. Ndenge babe Masumu baotambola tututu directement, ezalaki ya collaboration na Nanu. Mais toyokaki Dadi Kitambala bambomaki ye même jour. Oui. Oui. C'est vrai. C'est vrai. Oui, même même Corps ebima ti 16 heures, toke 17 heures. Corbillard oyo batie nango, oyo batie nango. Famille yango, c'est comme si bazalaki na esengo ya liwa Dadi. Bon, yango ezomonana déjà clair. Ezomonana yango. Clair. Ezomonana. Alors biso en tant que baacteur ya tapi po tosololaki déjà kutu bien na banano wana, bandeko ya Dadi Kamba, totikela bango une semaine, bongo toya tovandisa Tozongisa kombo ya tapis tapis rouge. rouge ekufa te, tocontinue yango toujours, tocontinue batravail, tokobengabenga mpo bato ya libanda déjà baza prêt ya kosoutenir groupe ya Dadi Kambala econtinue toujours. Mais komona makambo ya boye, toyoke ntina olobake tozobenga nanu sikoyo, nimero na ye eza, tozobenga ye, tozotomboka makasi omwa biso mpe tosala Sikoyo tobenga ye. Mais nalobi, est ce que eza makambo ya mbongo te? Te, makambo ka ya mbongo te, mama na ngai. Eloko famille esali ezalaka te ata moke te. Atanga moko nasepeli nango ata moke te. Mutu ata pa meme ata inane na mabele kalela akufi lelo babengani mwasi ni ata yo moko mama na ngai. Ezalaka te, ezalaka te eloko basali. Mais bino boza bana quartier, eloko nini esalemaki babengana mwasi wana? Bino boza bana quartier, eloko nini esekaki babengana mwasi wana? Bon, eloko biso tosali mpo tobengana mwasi wana te, tobengana mwasi wana mpo nini? Bazelaka nanu bafanda na basola nanu bien. Bayer ndenge aza wana, jamais ke akozwa motu po ya vi nanu moto akufi, hein? Moto akufa meme une année, azwele po ya biso makambo ndenge nini? Ezalaka te. Mais eloko wana asengi na famille. Bafanda nanu, bameka na koraisonner nanu eloko basala, bameka na koraisonner nanu, koraisonner nanu, bameka na omona, bameka na ata koraisonner nanu. Etake bino bana Ngiringiri, bana Nzombo, boza bafani mpe ya papa Dadi Kikambala, bokai mpe kokɔta mpe na famille wana, bolobi. Te, ata biso tokoti famille, kondimela biso te. Biso makambo wana tokokota eza bango mone barange. Dadi Kitambala aza na famille, atiki bana, bazala te na souci ata wana ya mokie, souci ata ya bana. Na mito sikoyo bana Dadi baza. Bataka moko aza wana, moto na famille. Gisele abimi na bana, alobi ke abengani na famille, ayebi avanda kuna te, baza na charge, baza na possibilité ya kofuta ndako wana te, baza na possibilité ya kofuta ndako wana te. Mbongo moke etikali kuna lokola garantie, vomi barécupérer yango, bakabula. Donc yakende na bana, aluka esika nini akovanda. Yo moko sikoyo aye na bana, soki aye, ayebi ke nga nazalaki proche ya Dadi, ye azalaki proche ya madame, toza nsima nsima, akoluka bato mosusu ta ye kobeta porte pana. Sikoyo na ntan wana oyebisanga na kosala, nga mpe naloba neke non, nga mpe ovanda epa na ngai te, kende sekobimi ndoki. Omonaki ke banda Dadi akufa, ndenge na sapeka mpona makambo ya matanga ya Dadi na podium, basonorisation, naza wana présent, ocomprendre ntina ndenge akundani, okoki kotika te. Nayambi ye, avandi na bana, totala solution nini oyo kozwama mpo aluka kozwa ata ndako ya moke te ya chambre, salon, ake ovanda na bana. Bino nde bapanzisa boyeba sikoyo ndenge bokopanzanisa, boyeba ke mwasi azali na bana, aza lisusu esika azalaki te. Po tomonaki Mundweli akufaki awa, famille Mundweli bandima ye kutu na mbongo bazwaki, bafuteli ye 3 mois, mbongo ya 3 mois, balobi avanda comme ça, aza mwasi, ye moko akoyeba ke so ndako oyo eza cher, akoyeba koluka ata ndako ya moke, akovanda na bana. Pourquoi pas mpe basala ngo ata mpo na ye, bafutela ata 2 mois avant, bokobimisa bo, tandis que eza na mbongo oyo ebimaki na nkombo ya Dadi oyo bozwaki, esili nyonso na matanga te. Sikoyo yango, président Delta, tozokamwa mbongo basalaki compte bloqué, po mbongo esi ebele kokunda ya Dadi wana. Bacomédien mpe mama Olive abakisi su mbongo, macho zolozolo, toyebi yango. Sikoyo mbongo ya compte bloqué yango esilela ndeni? Mpo mama Olive atindaki biloko, tokokobenga yango chambre froide. Biloko wana ekei wapi? Mbongo wana ekei wapi? Basali nango nini, président? Bon, yango nalobi ke nayebi te. Ngai na commission wana, soki ya kosala baorganisation matanga, boyebi bamatanga nyonso eleka bien. NTPC asaplika président Masumu na commission ne baza bakolandela makambo. Tokosomba cercueil boye, tokokende libulu boye, tokozwa podium boye, tokozwa bachapelle ya boye, basala. Me oyo famille aboyi basalela bango calcul, bango moko bakimi. Bato bazalaki na organisation, ezalaki président Masumu, Sakala na Christian Peti, me bakima ye bango. Bango mpe nayebi te soki bakimi ye po neti nga nayebi te soki okimelaka ndenge bango, nayebi te soki bakimi ye bango ndenge bango nosala makambo bango moko, babwaki baartiste, bakimi bango. Donc yango mona elekeli mabe boye, ntina suka komoi mpenza ke non, Dadi apoli ke oyo bamboma ye te, omona ndenge osukela. Sikoyo bopema ata kopema te na makambo mabe euti kosalama wana. Bato kutu esi bapanzanaki na bango, histoire esili. Botika mwasi avanda nde na bana, oye kosoulever lisusu problème mosusu ya kobengana mwasi na bana. Sikoyo ndenge babengani mwasi na bana wana, bango biso toyoki ke mwasi wana babengani mpona mbongo oyo ya bafleurs oyo batiaki na cantine. Il paraît ke topesaki yango Gisele, mais nanu topesi Gisele mbongo yango te. Sikoyo bango babengani Gisele mpo Gisele azwa ndako, mbongo nini? Abino bato bazaki mbongo ya oyo batiaki ya bafleurs. Eza epa na biso, association de femmes artistes AFAR, eza epa na biso, esimbami na maboko ya Ebakata. Te, raison wana te. Yango bapesi, babengani mpona raison wana. Eza kaka nde bafamille bayaka, bovandi, bolobi makambo na suka ndenge muluwe akufaki nano, mobali no akufi, tokunde yo. Sikoyo ovanda nano na bana na se. Ata 2 mois bongo tokoyeba esika nini okokende. Yango nde bayaka koloba, yango balobaki. So bango bake na procédure ya bien te, bakende na procédure ya mabe. Vendredi bakundi mutu, dimanche bolobi mutu ake oluka esika kovanda na bana. Bapesi mbongo, bapeke mbongo garantie. Kozala bonini, aza na eloko te. Toboyi bokosala bainterview te, alobaka te, aza na ntango oloba wana te. Bosala témoignage, boluka témoignage epa bato ya quartier na lupangu Dadi abandaki kofanda, bamonaki événement ndenge réunion esalamaki, bayebi makambo. Ndako esa basala réunion, nazalaki te. Nga namoni kaka mwasi ya ndeko na bana aye epa na ngai ke baza esika kovanda te, babengani, nayambi ye. Papa Delta Force, nga nayebi ke mwasi soki akufi, batikelaka ye 45 jours. Mobali so akufi. Mobali soki akufi, pardon, batikelaka ye 45 jours, parce que basala mwasi mwa bacérémonie oyo esengaka kokota ye mwa marché, parce que baza mobali azalaki na morgue, aza toujours na se, et en plus basali ye oyo asali yango. Mais yango sikoyo biloko wana nde bolobi, nde bino boyebeli coutume yango nde eza. Bomeka na kosala recherche ya famille ya Dadi. Mais biloko il faut botuna bango yango wana. Neti nga aza nanga famille ya Dadi te, nayebi te makambo wana. Faut 45 jours basala, basali yango. Nga naloba kaka ke intervention na nga, namoni mwasi ya ndeko aye na bana mpo na place ya kolala, babingani, nayambi mwasi na bana. Donc balobi soki otiki ye, ate ezalaki ngai artiste ete proche ya Dadi te, soki ezalaki yo osali yango te, non assistance ya personne. Mais président Delta Force, déjà ocontacte balingano mosusu koyebisa bango ke madame aza libanda? Baartiste nyonso presque baza kozala lete. Lobi na butu bamasoko bayaki ya basungiliata, bakendaki kuna mpe trouble na lopango, bazali baimage nde bozwa baimage moko publie, bavoice etango yango batindeli ngai voice awa, basalaki ngo nayebi te. Seke baartiste baza bavoice. So totala soki baartiste mpe baolakisa bolingo, baseorganize mpo bazwa solution mpona mwasi oyo na bana bazwa esika kofanda. So pour le moment, na minute, mwasi aza? Aza epa nanga, oyoka te, aza epa nanga. Président Delta Force, na minute oyo nini vraiment ezali kokoki koloba na famille ya Bon, liloba neti yo oza na nimero ya mama Zizel? Napesi deya nimero ya mama Gisele. Soki apesi nimero ya mama Zizel, donc mutu nyonso, fan nyonso tu ya Dadi oyo alingi asala quelque chose, osala yango na nzela ya motu mosusu te, sala yango na nzela ya ye moko Zizel, mpo mutu moko ta kozala na souci ya bana koleka ye moko mama, mutu moko ta kobokola.